Joyeux anniversaire, Mama Di Mama. Moi, je l'appelle Mama Di Mama. La prophétesse Rema Sabaote. Profitez ya o eza mukolo na yo, lelo eza mukolo na yo, joyeux anniversaire. Kaka ndenge yo mongolo barake 180 ans tokosimba nzete. Tokosimba vraiment nzete. Ezalaki bongo de la part de ta fille spirituelle, de ta sœur dans le sang, Mama Anne Kalambai, Mama Tolo Nase, moi si à Mokondi. Oumela mama, oumela lisusu pote biso ba oya yo, to zana posa na yo, oumela mwana mère. Que le Seigneur te bénisse. Ba minanga obolinganga, boya to sepelisa mama pote, abongi penda na ko sepelisa ye, Mama Di Mama. Que le Seigneur te bénisse. Profite vraiment maman. Bon anniversaire maman.